eza bongo aveni mbinza kaka ndenge ezala bomoni bongo libulu oyo yango mde ezopesa pena pasi makasi yango ezopesa pasi makasi soki pena mvule beti alors ntango basalaki makadame oyo babukaki baterase bozomona mipanzi kuna ndeko je soko zola ngango baterase bozomona kuna mipanzi wana na loboko na ngai ya mwasi eza na batiyo ya mai ya régie des eaux batia wana na se ya minene alors batia yango na se ya makadame siko epesaka pasi ndenge nini ipara kutu batio mosusu ekoma deja kotoboka tuka route Kimbantseke cimetière nayebi te babandaki yango OVD babandaki yango batie beton na zo sabino ko banda zobia non. Bonjour, bonsoir, très chers internautes. En tout cas, un grand merci à vous. Abonnez à Bisso Nyon, sur la chaîne Bino. Donc, il y a Bisso Podcast, Taranenge Zalawara. En tout cas, commentaire na Bino. J'aime na Bino. Et ça, la Bisso pena bien. Et puis, quand l'émission Bandeli Tina Souka, ils ont rappelé qu'ils toko makas. Parce que Balbi a un et c'est là que vous avez information vraie kaka Nenge Zalawara. Voilà, très chers internautes. Donc, avec votre humble serviteur, Watakin Fekate, le lion de la presse congolaise. Et puis un grand merci aussi à Montréal, car l'histoire Nzambe. Donc je suis mon Tchangu. Voilà, les autres qui tiennent ici sur Awa, la mabele à route Kimbantseke cimetière. Kimbantseke cimetière, route Nango en tout cas toujours beaucoup de problèmes. Alors, Kevin Zela Oyo, na Simalanga et Zabongo vers Sainte-Thérèse. Vers Sainte-Thérèse. Badokolo ti ekoti na sima cameraman nga route oyo eketi na cimetière mais nzela oyo de kotala awa naza na avenue Zobia esika wapi goudron oyo bozomona oyo beton esika ne ebandeli awa alors ko bana ngo awa fallait ba continuer ngo si na suka ti na cimetière koleka bakanza koleka bamikazu mais ekomate alors ne bomona nzela oyo ebandi na Zobia beto oyo ekesuka tina Lusansu na avenue Lusansu alors place esuki ndenge bomonaki bongo la fois passé ton frère nanga azalaki awa alors place esuki yango ekontinue siko mabele yango ekontinue siko mabanga ekesiko tina na cimetière alors ekomi kopesa pena pasi na population ya Kimbantseke cimetière parce que bango basaka na nzela moko beto bakena banzela eza pene belete na mboka na biso donc voilà basaka na nzela moko donc difficulté côté transport bazo transport pene na pasi soki mvula ebeti ba chauffeur trop de demi terrain force na bango te au mona mutabimika ana komi ku s'intéresse même pas à dépenser déjà 2000 francs alors nzela oyo il faut pena ko sala ngona lo mango mingi pour balandela yango en plus tozo ba pété il paraît que non batabeto batumisusu et puis bato ba guto batumisusu to yebite moko na biso so tozo kende wapi donc des compagnies toloba bato batie beto batumisusu et puis compagnie so ko ta goudron ko bande esika beto suki si on continue vers cimetière pour que sa population passe. Alors, il y a un petit peu de Kitaki, vraiment, la route est Kimbantseke cimetière. Oh, Makadema na benga on a kala na komo ya deuxième république. Dans la Kisabino, difficulté nini oh population ya Kimbantseke parce que mona il y avait route cimetière parce que mona soit qui voulait bêti à transport na passe. Il y a un autre qui dit que tout ça na population et puis là qui est sous ko la Kisabino et sous ko wapi et ça li pena li bulu mai loko le balé. Mai loko ebale ya osala penate to kokoma wana to mona yango ndeko je suis mon to ki tapela sa bango sika nini oyo sali bongo mai merci beaucoup on se touche ça après merci donc voilà siko oyo eza bongo avenue Mbinza kaka ndenge ezala bomoni bongo libulu oyo yango mde ezopesa pena pasi makasi yango ezopesa pasi makasi soki pena mvule beti alors tant basalaki makadame oyo babukaki baterase bozomona mipanzi kuna ndeko je soko zola ngango baterase bozomona kuna mipanzi wana na loboko na ngai ya mwasi eza na batiyo ya mai ya régie des eaux batia wana na se ya minene alors batia yango na se ya makadame siko epesaka pasi ndenge nini
il paraît que tu c'est comment déjà au toboka. Alors ce qui est toboki, alors ils ont ça pena pas seulement la maille et toni pena boye. Allez, bah tout pour pas transport, ils ont ça pena difficulté. Bon quand ça donc là vraiment il y a route cimetière qui manque en tout cas. Nzela vraiment ils a vraiment bien été. Alors population sengi que non, il faut que bon c'est la bango nzela au pena na lombango et pour que base à la pena bongo satisfait par aux années sengo parce que qui mate koto ils a la population. Tandi pena munene. Il y a une population makasi, la population est belée tellement dans Toloba. Donc l'équipe est tellement belée. Alors tant que nous avons transport na bango bazo na pasi et topé na kimete à cause du kaka ya nzela et topé maboulou au bozo mona oyo. En tout cas ils ont ça la peine bien té. Donc ils ont ça la vraiment bien té, ils ont ça la peine bien té. Alors il faut qu'on lande là bien dans le mango que ça la peine bien makasi. Donc je suis monsieur de ko poussa na peso sous ko l'accepter sous na bayo bazo na biso na etando ike na banda ko na bango ko l'accepter sous siko wapi parce que toujours continuer ngo donc nango tina dokolo. Dès na lobby que na confrère nga azala ke siko nga na sukaki akena ibongo tina cimetière. Alors nga siko na banyango awa na kene tina dokolo na la sabino kwa ndenge route ya Kimanteke cimetière ezali et puis ndenge bebeli parce que bayo asala ki yango bandi bakati alors il faut qu'on ça bango na pasi makasi. Alors TV za radio te toujours continuer kaka ndenge zala. Merci on se touche juste après. Merci. Oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mais sikoyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si to benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa given exchange koma koyebisa ngai liwaya so ndima pepo ngana zo bomo ya. OK, merci beaucoup. Mote papa. Mote. Merci. Comment on est papa? Comment on a Johnny Kanza. Papa Tony Kanza, ça la route qui Kimanteke. Mikolo nyoso. OK, merci beaucoup. Ba difficulté ni beaucoup tana na nzena bino. Merci. Tunzele da malamu te. Bali ba konzi bato kipenzelo te. Bana bazela to na mabeto na bakenda na banga ya tsute. Babosa na bangango. Nzele da mabena. Bo filmer botala ka. Nzela bena mo aita. Donc dérangement da makasa na nzelo. Et tu as propre combien de temps? Ata ba 5 ans. Ba 5 ans. Donc depuis mandat liboso ya Félix. Si ce que de continuer à passer là. Donc nzela ngondenge babanda ki ngondenge bakati bozo ba pe position na ngote. Bozo yebanité, bozo yebate bazuka banje ba keye sili. Bozo yebanité. Ata mon monde peut ça rapporter le côté de Vanika Total. OK. Merci beaucoup. Donc boki ndenge population bazoloba, ndenge population bazolela vraiment. Ndenge babanda ki yango, ndenge bakati yango en plus c'est bazo comprendre peut-être. Ça va comprendre donc difficulté vraiment ya transport peine so pe ça peine pas si kaka na route Kimanteke cimetière. En tout cas, ils ont ça là vraiment bien été. Population bazo ke mande so donc pour ça awa. Na ko so la peine ba tu oyo bazo zela bongo awa za toujours na Zobia. Et comment le moi petit arrêt moko. Et comment petit arrêt. Population oyo bazala awa donc les locaux tu moi chance. Donc population ya ko sarana te bato la peine tellement ébélé awa et bazo zela bongo transport. Plus transport on peut fallait bazongo normal bazongo pena na kokoso. Total ba terrasser, nous recevons ko ba terrasser. Alors ba tuyau et le cas awa. Ba tuyau na ba bino ya régie des eaux et le cas awa aketi na dokolo. Aketi na dokolo. Alors ceux qui vous la les bêtis topé tuyau na toboki mai etama qui na toujours na makadam. Qui na toujours makadam ne la ba na bino waka. Tozo kita sikoyo, to kita sikoyo na sewana. To la sabino sur ce siko wa pipe ba tuyau tobokaki. Ba mai qui na bon na makadam et puis ça va participer la transport. Merci beaucoup Mbego Josué. Tous les temps. Merci. Donc voilà, et comme je vous avais dit, on a toujours na route ya Kimanteke cimetière auto la Kabanor bien bongo deuxième république makadabe bandi ko na Saint-Thérèse ti na cimetière ne bien na bino kaka population koto bazo kemma makasi pona nzela okoza kutu idete soki mvule beti etikaka muke bwato ya bandoko tatine ba palais pasipema. Mbote chef. Mbote papa. Comment on a dit? Comment on a maître Alino? Papa na biso Alino avandi koto. Na vandi na mona babalo yo, na mona babalo. Ouais. Toujours le bela concernant Nzela na biso en train na biso toujours souffrir. Toujours souffrir cimetière ba kamé qui n'a raté donc étandi oyo bana awa tiboye. Donc souffrance.
tellement biso te voter président Fati to yebi ke mon ministre eza bien ata la biso na pena na macadam na biso parce que nous souffrons beaucoup président Fati to yebi ke sali toujours tala biso maintenant nzela babando sala bien mais banda bakenda ba osala eloko te totikali kaka boye donc bana mawa mais tandis que tomona bakota bakisasa nzela eza bien mais biso ana kimante ke nzela eza te maintenant ezwi bamoi depuis babanda kosala misala mpo tomoni ke babandi tomoni na zobia batie béton ekesuka ntina avenir Lousansu si je me trompe pas alors banda bakata yango après peu combien de mois déjà banda bakati yango toke pe na ba 2 mois pe tu as na 2 mois en tout cas nous souffrons tozo nyokwama donc talaka bino monite tozo nyokwama weza fachi en tout cas to beti c'était sunga pena nzela oyo po tomoni bakota bakomi na Kinshasa nzela eza bien mais biso awa nde baleshek kotala biso nzela donc toloba mai oyo kaka nde soki mvula ebeti mpo na nzela ezodéranger nzela oyo ezodéranger bakame ebele kimaka bakame ebele sukaka na se kuna mais soki omoni baoyo bawaya koto donc baza na volonté et puis baza bana bakoto oyo yamoni donc nzela eza bien. Ok, merci beaucoup papa Lino nayebi ke mbela na yo bayoki yango donc tu es toujours na route ya Kimontek cimetière merci en tout cas bomoni mo population bazolela po tozalaka na mitema ya mawa alors toyebaka mpe ke ete esika oyo ozali wana peuple kani batiaka biso pardon peuple kani batiaka bino wana alors il faut peuple apema na kimia azala bien Congo tokema makolia koloba kutu te toyema malotiliki koloba kutu te toyema mametali mai koloba te où allons-nous le peuple congolais toujours na route Kimontek ndoko Josué tozo poussa na lisusu to poussa na suli boso wana to mona kaka nzela Kimontek en tout cas déplorable et ça la pena pas c'est sur na vraiment te na sur la pena toujours batu baza nzinga ya makadam na sola pena bango ekozala pena bien malamu na sola pena papa soko koko limbisa ngo za mkia hotelema ekozala pena bien mbote chef mbote papa comment on est papa comment on a papa junior difficulté ni bozana ngona na zena bina route Kimontek problème eza makasi président Fati pena avec tout honneur pena tel biso pena Kimontek tona nzela malamu te nzela buto kobima ya kokota pena ezate nzela za kaka moko mais pasi biloko koya pasi kobima oke misala pasi batransport omofuta yango 300 500 mpo bimaka ville kaka biso mais problème makasi moyen osala eza te autre mais te mais totengaka na chef de l'état atele biso kaka nzela tobetana liso mo moke soko avant que les villes solo ngepena awa si okoma ville odepasa pe wa combien na odepasa ta ba 10 000 francs 10 000 francs pena jino polo ngwa peno ke ti ville ba 10 000 francs tu dois aller retour tu dépenser ta 15 000 20 000 paix surtout que nous sommes combien nous va faire soumis salaté tu donnes yo comme na ba cop mais pas si na nzela ne makamune nzela pena passe embouteillage kuto kolobati ta ni ozomona ka ta kandi ozomona pasi pena mai pe okutu po esili ezala pena ba tu ba oleka pena mi pandi kutu mo ezate pasi pena ba mama ba oteka kutu na pasi ya mboka pena to ndima na biso mona mboka so na biso be bokonzi me mboka pena to kembaka na banzela kolia malamu te wuti bo bimi oyeboye eloko soki mukio boke na ndako nous sur le transport ko bata no moye ba comme sikane ya te po nzela ya bien te donc difficulté cause apé que non mutaza ndesi nazo mona mama ndenga oteka ba makema na yona auti na ngo Pascal te pe wapi po koma no ti a ko dépasser ta musuba 2000 pe 2000 mke 2000 muke tuna yo nazana ko expliquer yo 2000 muke na ba koli pe ko na ba transport ba moto ba fo moto kaka po transport ba mbonge belé moto ko to za ta mwanda ba futita msuma ba 8000 ba 7000 2000 te 2000 no mutu ye mongo ba songo na 2000 te bongo ba koli ba bima biloko tikoto pasi ya makaso tuni ba expliquer ba belé ba expliquer voilà to senga na nzela kaka nde ezala pena makambu nde nzela d'accord na so la pena moi mama ba oteka wa mama oteka na so la pena mama ba dépense ni asala parce que toteka eloko ko excusez pour un bénéfice alors ba bi koto pena na route Kimontek awa soko bimi zala mbongo belé zabela mbongo belé mbote mama mbote papa comment est maman comment na mama Lili mama Lili avandi na venu na Mbinza
maman biso avai na Avenue Mbinza quartier Baumbu si je me trompe pas quartier Baumbu commune ya Kimbancheke. OK merci bien maman côté pemeni ya makadam et puis na ba mai bete na lisola makadam na bino papa bakadam oyo esi tolembi yango premier tour bayaki kosala basundoli bakenda bayaka lisusu te deuxième tour baye babandi kosala tosepeli tomona kaka sibitima balimwe banda bakenda bazoya kosala te tozo souffrir 5 heures soki mituke bandi oyoka kaka desa wana 2000 francs 2000 francs soki kaka batomboki na bango bakomi na 2500 soki mpe batomboki 3000 donc prix ya fixe eza te donc tozo souffrir na position moko président tayela biso kaka nzela oyo ko mama babiloko na osomba yango wapi biloko naenda osomba oyo na libongo ya dokolo na dokolo na libongo kuna na gombe kuna vraiment kota pour dépasser pas combien aller retour nakokende tokendaka mwa bien ozwi awa ti Sainte-Thérèse na Sainte-Thérèse ozwi na Sainte-Thérèse ozwi boulevard ville na ba 5 heures wana boulevard ville tofutaka 1500 mais na kozonga soki tozwi batransport oyo ya ba 207 na banini oyokaka ya 3000 na yo mutu 2000 na koli banda boulevard banda libongo mpona koma nango ana dépensaka 15000 17000 16000 omona koli soki ekomi ba 13h 14h transport ekomaka mpasi embouteillage depuis nyonso baosenga yo basengi yo kako wana short isufi okoma kaka omona koli baoloba kitunga o 5000 panier o 5000 soko okakoli omona okomi ntina ba 14000 15000 awa kaka na Kinshasa bongo soki okeba Congo ofuta combien donc batela biso nzela dollar ezomata da tokoka soki osomba biloko te tozokoka soki oteka te soki otie osombi mwa likembo tie 300 400 bazolukela likemba 100 francs baolukela likemba 200 mais kuna pa tosomba régime likemba baobandwango 30000 kakola 20000 kakola soko tokosuka wapi toka mokonzi atela biso likambo oyo souffrance eleki donc tozolela surtout chango tozonyokama na transport talaka soki mbula ebeti prince emonanaka te mai na mai apanga na otekela mai na mai bongo bato ya moto soki batie na nga kofinga bato na babétise mpo na ndini nzela eza te soki yo ozongisi bobundi basoda baye kokanga bino baoyeba te na aza na raison na aza na tort de mboka na biso bapolisier na biso donc ya koloba kutu te koloba te de baonyokola biso makasi bonyokoma na nzela epi bozonyokoma mpe na bapolisier bana mibali batambola te omona kaka camion euti boyeye na basoda na kati plein babandi okita na baéclaireur na bango kokanga bana mibali basali na bango eloko te kokanga bakende na bango 100000 osalika oyo bazokotela bato bazoboma bato bakununa baomona bango te baomona kaka bacivile en tout cas papa tayela biso likambo azwila biso vraiment solution na likambo surtout chango nde tozolela mingi. En tout cas, merci. Donc, bana Kimbancheke vraiment, habitants ya Kimbancheke, tout peu paka ya commune à Kimbancheke vers route cimetière. En tout cas, bazole la pena makasi. Bazole la makasi, kobongsa bongo nzela, kobongsa vraiment nzela et kozala malamu mingi. Parce que ceux qui te zundenge tout monde ibongo, beto ceux qui bongo na zobia ne alobia na bino, ceux qui na zobia et matiti na avenue Vako. Na venir voir que Sika Bete Suki. Alors, il fallait vraiment pas continuer à envoyer bon outil na cimetière. Et puis ne bandeli boye na dokolo et beza bon bataka banga mike to recommande to laksa binango. Ne mona ki bongo la fa passer confrère na ngasala ki ya continuer bon outil na suka. Akena outil na suka. Alors biso ko toza na bani bongo zobia na okita ti na dokolo. Laksa bino ti na dokolo. Na so la pena papa. Vous appelez un malin mingi. Mbote chef. Mbote papa. Comment on a dit? Comment on a Dangola? Papa Dangola, vendu.
Navana Kimbatseke awa la baba la connaît bien la C. OK, merci beaucoup. Tokiti pona nzela. Nzela bino wenengeni. Bon mama nzela, tomoni nzela ba continue ki babandaki yango, suka na bakati, batseka ka banana zobia, tina vakwe suki. Bon likolo kuna nzela ezate. Basoki ba dokolo nzela ezate. Ba mai na ba mai, donc tu comprendre te, est-ce que musala bakati, ou bien baso continuer. Tozo banana nous te biso ba Kimbatseke. Yango tozo ta tozo na gouverneur, ala ndela biso nzela oyo. Nzela ba mai ba camion ko transport za mo passe. Mais bino pa to mona ba terrasse de recherche ko se ba terrasse na katia. Tozo mona bino mo ezala na neni. Aba mpa ya bo musanda kuna yo. D'abord yo mo nanu bo musanda kuna yo. Ozo ko pa. Desi bino mo bana Kimbatseke. Alors tala ba terrasse ndenge za bo. Na mona ba déchet na katia, ba déchet na katia. Et là on est zangi bo ko ta jour moko pour sensibiliser ba gens bolongoli ba déchet wana. Ba mama nzela oyo leti bisobo l'état nem dans la mama nzelo yele me fa continuer mama nzela na ye c'est la souka ba certains so et ça bato DVD bango ba bon saka mais le ba DVD ba kima ba mona la raté ba tiki nzela salité bon biso leti bisobo to za so ba lekinzela ndelo ko boksa nzela so boksa nzela me minga mona l'état ba ko kanga yo pour le so boksa nzela l'état zali yamo total la nzela ngoka boy total ande bango moko ba likolo balenda mama nzela oyo po biso to alika makolo batela nzelo balenda nzelo baterase na ba maye zo vane balé bona nzela presque comme balé boye mabe na to talaka bango batala l'état. Merci beaucoup nenga ba population ya Kimbatseke bazoloba en tout cas bazolela pena makasi balela pena makasi de comment on a nzela soki comme tina ba niveau oyo ba mai en tout cas ça la pena mabe makasi et ça la pena bien te. Alors biso de route oyo na 2016 ezalaki bena malamu na 2016 ezalaki bien 2017 2018 2019 banzela ko mobeba si ndenge sikoyo toza toloba bongo na 2024 oyo en tout cas route ya Kimbatseke cimetière na yebite babandaki yango OVD babandaki yango batie béton na zo sabino ko banda zobia bakesuka bongo na lusansu. Alors na sima na ngabo na dokolo to ebite soki banani bako ko sala musala wana mais mabanga ezo utala mboka na biso sima na mboka na biso nyonso na mboka na biso. Alors bako kata misala par rapport à quoi voilà to ebite soki ba compagnon za combien batumisu ba sala et puis batumisu ba continuer place batumisu ba continuer sur place oui en tout cas ezala raté. D'abord biso to ebike no OVD mudala na misala OVD to Safricas bangonde ba ko sala ba route wana ko sala pena malom mingi puis libula za moko te libula za moko te oyo libula bo mona oyo za bongo na avenue Mbinza et puis monsieur continue et que bongo na bitadi oyo landi avenue monsieur landi kuna c'est oui si je me trompe pas oui yangwana ba mabula za place wana nera le bana bino toujours donc TV za radio te. Alors yon to kitai toujours na commune Kimbatseke vers route cimetière to la sabino nzela nenge bebi ya ko sala ku tuté fallait ku bati ko ba wikino fallait ku bati ka ngonne ngona et moi ça n'ongo bien mais nenge ba toucher ngo lisusu en tout cas population bazo kemba pena nenge ko sala na ku te. Merci to le ngosko awa na avenue Binza to comme to kita sko na zo bena sabino susu deuxième buluka nenge TV za radio te. Merci on se suit juste après. Merci. Oyo zabiso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika to wuti nini te to moni na nyonso. Donc voilà ce que bon na Ebino je suis sur avenue Bitadi ba bazali banda lokwa ba vie Charlie wa ya mama Koko Matati Mazero depuis Canada avenue na bino yango yo en tout cas Bitadi nde yango mai soke beti donc vous la soke beti disons en tout cas mai akota partout na mama pango bomo na ezana bongo na lobako ya mobali ya cameraman ngai je sais mungu en tout cas population ya Kimbatseke bazo vivre na difficulté mingi surtout côté transport loba difficulté makasi côté transport en tout cas nzela oyo ya Kimbatseke vraiment population bazo lela mabe ya kosala kute mona mutu vraiment abimi pa na ye tia comme à ville kolonga Kimbatseke il faut dépenser 10 000 francs. OK 10 000 francs c'est trop. Et puis à chaque fois on met à demi terrain c'est parce que ba monique non
lokola nzela eza bien te baprofite kaka na nzela lokola nzela eza mabe baprofite kaka na nzela ekelekelaka ndenge wana bana moto kutu bazosakanela batu aussi batsofa ya 2h07 na parle même pas ni souci en tout cas population ya Kimatie bazola bomona ndenge ndeko je suis nga bana moto vraiment bomona ndenge bazoya na biloko nzela eza te mama na moutage net na film moutage osakana te ils ont créé pénalement des désordre voilà bino bozomona en tout cas ça la pena passe makasi donc nzela ezate Kimatie nzela ezate alors il faut que ça vienne le mango kozongisa nzela oyo kobongisa yango et kozala bien population ya Kimatie ke ba quartier différentes bazala bien transport comme il passe à cause ya nzela transport comme il passe à cause ya nzela et puis na ba insécurité ya mike 19 ans mona mine pelite robima boye ba tchombeke trop alors il faut vraiment aider to pe ko sunga peuple parce que place au bozawana eza bangonde batia kibino surtout minga ba député provinciaux okiti na commune batu ozana mona ya commune wana te oyeka ba voter tango ba bimisio oboti na papa kei alors il fallait kolandela ka pena bato ndenge les ala pena malon mingi toza toujours kaka na route ya Kimatie cimetière ndenge na bandaki na bino na avenir Zobia sika bete suki parce que na boko matali kolo parce que confrère na ngazaki déjà wana à l'accepter tina cimetière alors ngasi ko na zonga na Zobia si na dokolo siko wapi Kimatie ke bakaboni bongo na commune Njili. Merci Montréal, José Mou, to kitara ndenge zalaka. Merci, on se trouve juste après. Merci. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekuli forever ndena lobe na bino kaka donc population Kimatie ke bazo souffrir makasi pena ya pona nzela apena ndeko na to sola nika mona mabele mbote papa comment on a Chris papa Chris merci bien nzela Kimatie ke oyo ba difficulté ni bozana ngo vraiment c'est là Kimatie bena to nyo kama ndesinga na chauffeur a moto to kemba makasi on chauffeur surtout bino pena ba manyema oui to kemba pena makasi pena bana ba bongisa biso nzela na bana ka Saint-Thérèse kaka ti armée basukana bana Zobia ti wenze bana bakenda ti lelo tuyeba rapete siki bakonzi bazalaka na mboka oyo tuyeba yango pete ebete bakonzi oyo watu foti ako tangi Kimatie kote bayana ngo bazwaka bavwaka bakenda na bango ndeni biso na susen zele bonga po biso ba chauffeur to kemba ba mère uta ba cimetière sobo matiti konebe abomoni suki nzela ndenge za mawa plein bokolela na bino moko ina boya bina ba bakonzi bina ba ya bina ba yoka biso mawa kote oyo côté au courant oui courant des années normal ba tchai biso courant dans nyonso normal mai normal mais si ko ka ke bo mso ka nzila OK siko na lac Tanganyika boleka ndeko je suis na lac Tanganyika oyo lac Tanganyika obozoleka ndeko koleka awa lesingane monter nga ngwana na temi sikuna koleka awa so lekila maya mabe fito mo lekaka pembe ni waka koleka pembe no sa nini po lekaka ko ekitsa batu kuna so na poso dinisa moto no ka tsamaya odinisa moto na ka tsamaya koleka bonga ndi to lekila awa mais koleka pe boye koleka pe place ba piéton boye mabe o côté si moi côté les moi rega ba mutu pe ko bebisa pe mutu de to lekala moto bataka wa chrétien pe mutu ko muswana na mutu so apeka koleka yango c'est de les gars ah tu l'équipe ça ni tu l'équipe calme parce que moi les gars ça te pas ni nzela ndenge ça mabe mais siko état que chauffeur paye moto aux moto depuis 3 pines vous exagérez peu côté ba transport pour marcher transport licolo so transport tu ma oui tu ma transport va de ma les tu ma transport ni ba s'intéresse si côté to bombe na buto 1000 francs tu ma ça pour nzela ça mabe ko ke ne peut sans c'est mati ko ya nzela ça mabe biso to moto on y aura monté ma casse pour les ambianti on va monter ça 3 mois 4 mois monter ça sur les monter ça 5 mois 6 mois 7 mois 3 mois 4 mois 2 mois monter on ko kufa yo kwani nzela ba mayo e gatsa ba monter ba chassa monter bebaka et ce qu'on attend ta mayo mabe moi ba camion ba tellement on camion e beba ba bande frein ba pine to kemba fana nzaki manzi ba yo la biso pa ma
Ok. Avec la biso pena mawa pena. Tu ok mba fort. Voilà, donc ton lobaki non. Bon faire augmenter le transport vu qu'il y a nzela pe. Nzela est bien té. Il y a un peu de transport likolo. Nzela c'est bongi to commencer de transporter. Si nzela bongi na ngobela côté bana simnenge za bana kala. Donc on a connait ki mantiki na bodia me ki mantiki. Bana cimetière, ti s'intéresse no bula. Vous avez de bula na 500 francs, transport à 500. Transfert maintenant on m'a dit cimetière et moitié subir ba tu paquet ça ville. Style transfert m'a dit transfert comme sur Sainte-Thérèse. Comme à côté yo. Transfert ya sur dépôt ni pour nzela. Pour nzela, tu OK mba fond nzela côté. Ba di quelque solution pour nzela côté. OK. Merci beaucoup Nenga jeune frère nga utukolo ba tuka ko zo pena solution pour nzela. En tout cas makadam eza bien té. Oh bozo mona ndeko jozo nga na ko bomona. Oh bomona eza lac Tanganyika té. Eza pe fleuve Congo té. Eza pe piscine ya 7e mérité. Mais eza nzela oyo bami tukele kaka. Mais ta lelo nzela ndenge komi. Ta nzela ndenge komi difficulté. Je ne crois pas que non moto dépina au leka. Eh papa, dépina pas les gars. Dépina na seconde au leka, te ningo mona ga boyga dépina les gars place le temi oyo. Dépina au leka likolo, a 3 pine fait les gars likolo. Yezo amonde so na charge dinda na katia o sailo mota. O sailo mota, faut les gars pembe pembe, ndelo temi ga ningo moni ga boy. Moi les gars no be temi ga ulasi bila mapope be mai ga pa mai kimelio. O sa no lobani. Ma ko eza côté nini. Ça côté bâtiment makuru ya côté bâtiment moto biso côté monsieur ngo to lega ngo oh non mais la place ba piéton ba piéton côté za ba piéton côté za côté prince ba kamia mtuko yango côté siko moi ni toni bilibulu ça wana so solution ni ba so ba oyala ni ba carnivore ilo ngone ba carnivore ba ya ba tia ba carnivore ba tia mabeli pembe mbula se betika ezongi mais tant que zeno papa et tant que bino pe ba jeune et tant que bino ba jeune nde ba lo ba ke non mon père avant bon sanda kuna yo d'abord yo faut bon sango bino ba yaya boko sa te ba ne ba terrasse boye boko ba déchet na kala ata samedi mo boko ngola ngote Nes ba samedi oui ko sala salon samedi samedi ba salon za boko sala ngope oui ben nes ba samedi wana ne salon to ko sala mission ngasi l'été lelo l'été lelo tango yo sa yo sa nini pour ça ligne intérêt ma isa nini biso so le ga bien a oya kanyo ko motu no susu yo mo sunga biso l'été nesi jamais il y a place bakanga yo na parce que oh et comme ngo histoire moi mula été tala ka la misu tala ka l'état on a laissé na moment auto moto la ka l'état on dit que ça ka no de ça la boy jamais. OK merci bien donc bota kunde ba chauffeur ba zoloba ba tsofa pena ba pena kana mabe et en tout cas faut qu'on apena solution pour nzela et population ya qui monte que vraiment basa la pena bien parce que nzela oyo ils a vraiment bilo bozo mona go na ebité so na ko benga ngoni en plus tozo kota en avril to kota na mois d'avril les ala chaque temps mona ka mvula ils a mvula monsieur beta na mois d'avril ba na rapena mon bandi 7h avec sika tom suti ba 12h mvula pe ya makasi alors tant robeta nengwana nzela pe zo beba kaka alors habité ceux qui population qui mentent que vers cimetière ba ozala ndenge nini ba vivre ndenge nini donc to yebi kututé toujours lisu likola lisu to lo bati boyoka ta ba mituka miso zo le kabo eza ba risque oh aza place ba piéton makadam yango oyo place ba piéton ba na moto depuis na ba mo ki mala katikati ba mo mpanzi bo ngwa ba commencer à faire accident ba zo tout atimusu ba zo koya donc ba accident eza ba lolenge belé na même no toujours lisu likola lisu tozo kita to la sibino susu makadam place susu et bandeli vraiment côté ya dokolo wana merci beaucoup on se retrouve juste après merci eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to uti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli sito benga mabalongi always thanks for the life voilà nera bien en tout cas route qui mante que nzela population bazo souffrir na ndenge moko ya ko sala ute côté transport na yebi kute sona ko pesa ngo komoni en tout cas ça pena participer ma so solution zomite côté ya to ga ba bita côté na habité Mbote papa. Mbote. Merci. Comment on est papa? Comment on a Andripo.
on a sobriqué le vrai nom de Bayelanga. Merci beaucoup papa. Tout le monde on va dire que la quartier à côté. Et la venue dans le quartier Baumbo pour le mettre à Makadama. OK. Merci beaucoup chef. En tout cas vous avez déjà papa la biso. Na mingi oyibena histoire ya Makadam oyo. Route cimetière. Peut-être que nous sommes à Makadam ou non. Comment une route cimetière de bien en haut avenue à deuxième république. Makadam ils allaient bien moi ba tout le monde mike hein ils allaient nango. Mais Makadam ils allaient bien parce que transport ba no ta s'intéresse des cimetières. Ils retourner pe ba population ba doit transport tout ça. Il fait un certain moment entreprise mo boyaka to monika kababandi ko timola Makadam la profondeur peut-être à 6 mètres. Nini o todo tia ba tu ya mai. Ba tu ya mai na kata Makadam. Pour les gars ba venir mususu te oh balobi na biso to tia na Makadam. Bon apparemment c'est une fois pour ba tu bala na biso ba yo na bien babi balobi ke to tia na kati ya Makadam. Donc ba buki Makadam ba qui na profondeur à peu près à 6 mètres. Ba tia ba tio moko ya nene pena ya mai les gars na se ya Makadam mao. Nous sommes na boy. Donc banda cimetière ti dokolo. Si le yeba ikake so ba silisi peut-être ba ozong c'est la biso Makadam ndenge ezalé là qui. Tant on va silisi ka mama ko sali nini ba kei. Ba lobi o bo kozala bien tant mai ko ya effectivement les minutes au tokolo ba bien que na kimbanseke. Sur la lettre na armée ti kota c'est en tout cas mai comme ko bima kitoko na pression moko bina ya osakanate mais comme dans la armée ti likolo ngandu kona ti kola cimetière kuna mai ezalakate alors nzela oyo etomba victime ya entreprise wana ndenge batia tio na se uri bazongisa Makadam ndenge ezalelaki bazongisa te so tomoni entreprise mosusu eye po ya kobanda mosala bakobanda boye 2-3 jours après o tokei o financement eza te o boye na boye baye oyo asuka batie beton kobanda na balabala zobia ntina lusansu nini o tokei financement eza te oveli azopesa mbongo te o soki mpe ndenge nini donc jusque là tozo comprendre te nzela yango ezwi malchance ya nini donc au juste ezalaki mpena nde ndenge wana ezalaki te ko nzela ebebaki non baendommage yango ore babongisa yango babongisa te batiki biso kaka boye donc route ya Kimate cimetière ezalaki nango malamu donc entreprise wana baye ya régie des eaux batie régie des eaux te soki entreprise yango soki euta mpe wapi soki mpe ndenge oyebi te eza ya mai attends eza ba sous-traitance mais régie des eaux il faut ayeba donc toloba ngo ndenge bato balaka biso bacomprendre ntango baye babuki Makadam batie tio na se batie wana ya mai ya minene donc nayebi biso et puis eza na profondeur moko ya kosakana te nini o tozolukela bino pression ya mai ntango basali nini ya lokaya obi président ndenge amataka kuna wana okende koinaugurer nini mai wana nde yango wana effectivement mai actuellement 5/5 oke boye mpena mai mpenza mai yango mpe ava kotoka yango mpe mpo nzela ezala mpe ezala bien wana sikoyo tozolobaka entre parenthèse sikoyo nzela nde population ezonyokama na ndenge moko bandeko oyo ndenge bazokɔta boye donc faut kofélicite bango sans quoi soki bolingo eza te moto moko te akolinga kotambusaka camion na ye na place ya marque bazokima mpe Makadam soki nesi bamituka eleki ebele misu bakokɔta mpe baveni alors mituka soki okɔta tro baveni mpe ebebaka ndeko joselanga na loboko na ya mwasi voilà na droite na yo nesi namona de aveni oyo nde nazomona yango bamai wana eza pose mingi na bavoiture amoto na bamituka minene nde ezokɔta tellement que nous nzela oyo soki neti mvula ebeti ekomaka impraticable omona tufoto pratique banzela ya kati même na bakati soki mvula ebeti même yo moto ya makolo ekomeli yo mpasi parce que bamituka ndenge ezoleka bamai tout ça donc à partir ka nzela ndenge eza kobeba kati mpe ezokobeba parce que bandeko mpo badébrie kolekela bakote kuna bamosusu bazotimola mpe bakambo ebelebele neti boye awa ezalaki kitoko yo moto ya makolo koleka librement mais omona bamoto ezoleka bamituka mpe ezoleka mpona kokima kaka nzela ndengepasi situ soki mvula ebeti mpena pasi susu ya koleka pasi mpena donc likama nzela oyo batalela biso yango bazwa solution na nzela oyo
parce que ezalaka malamu nzela peut ezalaki nango malamu kandi na utu olobaki tio wana oyo batia wana yango moto elukila biso problème oyo obandaka cimetière ti dokolo yango moto eluka problème oyo. Merci ndenge papa uti ko expliquer biso en tout cas compagnie wana nana obenga régie des eaux donc ba yeba ti ba tio na bongo ya mai et babuki makadam et après sikoyo nde ekozaki nde ba makambo tozomona oyo amone tozomona oyo lelo makadam ekomi lokola nayebi te nzela na kobenga ngo soki nzela nini lokola na selema nde tobenga à l'époque libuluma nzengele okena ba rond-point ba libuluma nzengele botala nzela ya route Kimbatseke vraiment passe pe mawa regarde tala mituka tande bazozinda. Alors il faut que ça appelle un souci à bateau, ils appellent un malin minka ndé na loba na bino. En tout cas, zela oyo, ils appellent ma belle au sala coûter transport comme il passe, mutazo ngana ndakuna ya zo dépasser 10 000 pas comme à la ville. Ba chauffeur comme Marcel bango pe transport c'est parce que ba moni que non zela qui maseke za mabe. Il y a un peu transport comme il mata. Toujours l'ici le quoi l'ici. Nego je suis Tokita. Merci, on se trouve juste après. Merci. Matoye yoki miso emoni linga kolobezati otemezate moi misale monani linga kolobezati uti musika esa tokomi on nasi ba terrasse oyo ba tuer on ekota na terrasse oyo ekota awa alors tant ba buki yango ba tie ba tuer wana na se yango ce que koza ba dégâts oyo esengi babuka makadam nde bozomona esengi ce que babuka makadam. Donc voilà, Tiongo Yangoyo. Et puis ils ont assez awa. Merci Montréal, je suis Mungu. Ils ont assez awa. Donc na ces places on a nati awa. Ils ont assez. Et puis salito en tout cas on sait un peu na baimboka bana mboka afin que l'État ait un kosala. D'abord biso mo nanu photos ana ba exemplaire. Donc moi qui na liboso anda kunayo ko boaka ba déchets. Ko boaka ba bloka bosoto na terrasse aux akino et sont protégés par érosion. Ceux qui terrassent comme ils bouchaient, ils ont rappelé pas ce monde. Tant vous le rebêtez, maïs sont refoulés en compte à ce qu'on a pas Palestine sans le savoir. En compte à ce qu'on a pas parlé. Alors il faut combattre la paix bilan on a mis ce monde nous. Ils appellent Malaming. Et Mbote chef. Mbote. Et comment on est papa? Meshai. Papa Meshai moi la Kimbatseke baba nini? Moi Kimbatseke bita Itali. Appelé bita quartier Baumbu. Quartier Baumbu. OK. Merci bien papa Meshai que nzela bino oyo vraiment nengo yebeli yango. Et c'est combien de temps n'est commis? En tout cas nzelo oyo umeli. Donc depuis 2022. C'est vrai basali ndambo batiki o l'État bapesa bombo ekokate basundoli bakei. Na pesa bombo ekokate. L'État apesa bombo ekokate. Basundoli batiki bakei. Donc basali ga ndambo ko kotono somo na boye souffrance moyete. Tozo souffrir. Transport comme mundo na ndenge na ye. OK ata synthèse à moto 1500 2000 moyete ba mama bazo kemba. Donc moyete vraiment nzela eza moyete. À l'époque dans ma carrière j'avais demandé à combien? Bana ati ba belbete 500 francs la camion. 500 francs comme la moto 500 francs s'intéresse même tu as sous bon moto 1500 000 francs tu vas souffrir ma belle tu vas souffrir ma belle par contre mboka ba tela biso le kambo moi était tant de boy mai boy moi était moto kemba nzela fallait c'est la stick na bon nzela parce que ça il paraît ça la synthèse va ça la stabiliser bien té ba fait ça de ça va fond nzela bien faut ça no banzela faut ça stade wana to mona na basali wana nzela ba bongise botiki we ça makambo susu etambula ba bongote basala le kambo moko so sili bo ba susu mususu et là bien bien. OK. Merci beaucoup les connaisseurs autour ba il est très important da ba tigeli bango nzela ki mathe et sili ku tuté ayo ça municipal nji ah bonyonga pe to nyonga makasi ko nzela oyo ko tsa bato ba leka ba se déplacer ko tibo sundo yango bongo municipal bosala na bon cadre wana même bon pe dépasser mbongo o mbongo yeko kata ndeni est-ce que mbongo ko sanga mbongo yo pesa na points ko sala points et négligence bakonza mboka batala makambo bien balandela bato bapesa ki mbongo nzela basisa nzela OK merci bien en tout cas bino monta la population qui matene bazo bakela donc balemba na bango balinga na bango le sous kutu même pas koloba parce que baloba déjà trop ceux qui papa les mieux ceux qui moi na boy papa ça la rappelle pas c'est moi na vie na papa na que non tu n'es plus mon père ou ma mère. En tout cas ça la rappelle passe aux appels et c'est monté nzela oh vraiment
faut qu'on lande dans le mango et cause la peine parce que population qui matique bazolela bango kaka bango côté sécurité bango kaka nzela lisusu bango kaka en tout cas et ça la peine passe et on va mater merci beaucoup donc tu dois continuer et donc voilà merci donc voilà bino bomoni Tanzanie ko merci on se retrouve juste après merci oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mais sikoyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika tokutineli te tomondi na nyonso donc voilà bino bozomona kotala rende ba moto bazoleka bongo na ba difficulté en tout cas route ya Kimbantseke cimetière en tout cas eza pena pasi ezosunga bango te ba imboka pena bazokemba pena bana Kimbantseke bazo souffrir makasi koto transport et siko wapi bozomona bongo na likolo wana eza bongo esika béton asukaki wana eza na avenue Zobia esika béton asukaki parmi tout cas ezouta likolo wana ezouta bongo cimetière kutu te parce que nzela eza te basuka wana Zobia wana abaluki wana après azu bato misusu bake bongo Njili Sainte-Thérèse bato misusu bake bongo donc partout kaka ba Kingasani donc ne kaka ezalaka donc voilà nous bozomona embouteillage à makasi vraiment difficulté vraiment en tout cas population ya Kimbantseke cimetière route to éviter ce qui to bengango comme nini concert nanga alekaka awa et puis confrère na musu dauté koleka donc ngape susu na susu lelo kolobela moi eteni ya mukie wana ka ndenge za dawo voilà bino bozomona en tout cas ils ont pesa pena passe ils ont sunga vraiment te donc liziba ya Bethesda piscine à 7e mérite nini dans la maille vraiment ils ont nyokola batu pena batu ça na kutu te donc awa na ebite soki na benga ngo kombo nini merci oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki donc voilà awa sikoyo toza na avenue Makungu donc 3e libulu ya ngoyo donc na avenue Makungu alors awa na avenue Makungu awa mai oyo etonda pe nini source awa ndeko soso ko kozela ngo sio moko etoboka awa ya mwana nde apesaka pe kokoso et puis mai ninga momo ninga osala donc akokende vers Macadam alors awa kutu eziba Bethesda oyo moyen sila ezate donc c'est parce que awa nde tuyo etoboka bimisaka mai donc ndenge azobisa mai bongo azokota directement na terrasse to éviter ce qui est régime des eaux bazar parce que supena temps et vraiment temps depuis tuyo awa etoboka na avenue Makungu awa tuyo oyo etoboka alors mai nyonso akenda na ekota kuna na kati en tout cas to éviter vraiment ce qui est régime des eaux mosala nango vraiment eza nini ntango moniki no eloko na ebebi alors faut koya pene na lombango kolandela yango pour que ekoze badeka te alors lebi lobo omona ntango mosusu ekosala pe eloko moko ya grave to mpe ya makasi bamai ekota na mapangu bamai ekokota na bandaku kokoma keno bato badeplace parce que lelo baérosion ekoma koya mpe na force ya mai érosion mingi toyebi ke ekoma koya mpe na force ya mai alors ntango mai ezokota bongo na ndaku bamire ezokoya ekoriske bomoi mpe mutu mpe akufi moi mpe boyi mpe mutu alors régime eza accompagné monene en tout cas il faut koya pena na lombango kobongisa pena kosala pena bien makasi pour que mai ekotaka lisusu ya Macadam te donc voilà bozomona bongo place toolakisa bino likolo wana donc bamituka oyo ezouta sikoyo dokolo nde yango wana alors ndenge bazoya bongo bazoyala bango kaka vers na Zobia wana fallait vraiment continuer parce que ça na batu misusu baza na kati ya mituka wana bavanda bongo na Kimbantseke cimetière alors azui wenze na Sainte-Thérèse akiti na Sainte-Thérèse akiti na wenze alukasu azo mususu et comme c'est na Kimbantseke cimetière alors na cimetière wana susu omona pe il faut sur moto so mutuka ezala kutu tipona akena quartier babenga bongo Kifuta quartier Panga ba quartier babiela kuna donc voilà mona moi biloko moko ba difficulté ya mwana vraiment en tout cas ça la pena bien makasi pena tezo sunga vraiment te donc et puis voilà ne bana toujours kaka lisu likolo lisu donc suksi pena ba mai belebele a bomona bongo na Makungu oyo eza bongo tio oyo toboka awa yango nende mai ndenga kitaka bongo a mpanzi akota tina Macadam bozomona akota Macadam
alors vous avez difficulté mituka bazoleka bongo na pasi na nkokoso na ndenge pena elongo bante yango bomoi mpe bachauffeur bazomata mpe transport faute na bango te bakombela bademi terrain belebele donc voilà nde abeminoka toujours likolo ya lisu merci. Donc voilà, très cher internet chaîne Yabino Bolinga Makasi chaîne Yabino Yabiso Podcast TV. Né à ben la mino kaka toujours, vous continuez toujours à s'abonner. Donc voilà, bon moi siko na simananga zabo ngo siko wapi na banda ibongo na Zobia. Sindenge na kitina aveni Makungu. Bomoni population ndenge ba lobby en tout cas route ya Kimate vraiment ezo pesa pena pasi makasi. Alors kolonga nanga awa nazo koma siko na Dokolo na Sabino makada bango bandela. Place ba bandaka basuka pété toujours lisu kola lisu kolongwana ande nazolongwa awa tuzolongwa awa donc est-ce qu'on a doko frontière entre Njili na Kimbati bomona route ya deuxième république place Ebandela toleka Yabiso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bande bisitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bande bisitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu te pesa na nkolo matoye yoki miso emoni linga kolobeza te otemeza te mwe misale monani linga kolobeza te touti mosika essentiel tokomi linga kolobeza te ya kolobeza te linga kolobeza te ya biso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bande bisitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu te pesa na nkolo yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesikoyo nde ntango na biso. Ok voilà, très cher internet et chaîne YouTube Yabiso Podcast, en tout cas un grand merci à vous. Né à l'obé la minoka toujours TV za radio te Lucie Nicolas et Lucie. Donc voilà, naza ce qu'on a place on a benga bongo place Dokolo. Donc naza na Dokolo et Montréal vous avez la Sima et na Sima oba bozomo na bongo eza bato bazo uta bongo Njili. Bato bazo uta Njili bazo kota sko Kimbanteke. Alors terrasse do bomo na munene oyo yango nde mutekabola Njili na Kimbanteke. Donc Kimbanteke première avenue ya Kimbanteke bandi bongo avenue Mobutu et avenue tobi kino batekaka ba fufu mamakala mwa wenze eza na avenue Mobutu. Kimbanteke et bandi donc Kimbanteke cimetière route cimetière parce que Kingasani pesa na commune ya Kimbanteke. Alors biso est-ce qu'on a route oyo et bandi Sainte-Thérèse 10 cimetière. Donc voilà parce que toujours na Kimbanteke awa. Donc frontière né yango. La frontière entre Njili na Kimbanteke. Dokolo eza na Njili. Avenue Mobutu eza na Kimbanteke. Donc voilà, nous avons Banzela. Donc toujours Banzela. En tout cas, Kimbanteke vraiment Nzela eza vraiment té. Donc Nzela eza té. Bino botala ndenge bato bazouta Njili akiti kuna
aye su Kimanteke a su transport mosusu pour que akende tina ndako donc kokoma bana bandako ko dépenser quand nde bandeko ba 10 000 ba 15 000 francs en tout cas ils ont pesa bena pasi makasi et pesa bena pasi makasi bota bino moko libulu alors ils ont causé pe ba embouteillage et kozonga pe parler retard en tout cas ça la pena bien pénaté et voilà quand ne ba mino na solana ndeko nanga pe awa de kaza pena to sola ça pena malaw mingi mbote papa comment on a Jansi papa Jansi avandi wapi papa na boma na Kimanteke. OK merci beaucoup nzela la bino ndenge situation ndenge papa nzela en tout cas vraiment tozonyoka mama otana kuna mama na boucher makasi donc boucher o mo petit 29 ans nzemo ba continue ba leka awa ba continue ba kena Kimbangi ndo ba lekaka donc elo mo kaka to senga l'état ba aider biso batia biso ta mabanga ata ko boka mabanga makamile katali kwa mabanga avec to ça rappeler boye ba osana na Kimanteke o ti ba okita boye donc toko pa ba kita jour nini seri nini ba osala ngo toko pa été donc to kemba do ko njela o posa Kimanteke o tinjini boye to kemba fort ata mabanga boka so mabanga ASF so bien maboka mabanga po ba camion ele karapina likolo a libulu kuna libulu opusa nsu donc mabulu do pe ba tiboye donc Kimanteke do ko njini moite donc tolo ba tout cas nzela ya Kimanteke vraiment ziba tango ba bomsela rabino ngote bayaki baleki biso boye ba danke lekani boye basa kotaki twadi bazokita malembe banda bakendaki twadi yango badanki na bango bakenda boye tozoya tokita boye tibo tosala baki basala sikoyo stade na Saint-Thérèse kuna ekoma mpasi mpa bongisa nzela ya bato na stade banosas batonga stade sikoyo nzela oyo baya suti boye ekoma sikoyo bango kamba basala boye donc baya boka ata mabanga baede biso mabanga so bongo mabanga toleka ata likolo biso badeshaki ata likolo mabanga tolekaka te tolekaka kata bamai bamontagne ezobeba oyo kutu ezala kokufa banda kufela baso 7 heures ekata ya moto wana baramoke kota mobutu mabe donc tokemba embouteillage mokonzi babongisa biso mboka papa. OK merci bien en tout cas route ya Kimanteke vraiment nde kaka population toujours bazolela nzela ya Kimanteke vraiment eta bien pénaté en tout cas population baza pena toujours dessus baza dessus nde bazomona bongo nzela na bango et alors botala awa o bazomona eza frontière nde aloba na bino eza frontière njili Kimanteke kaboni bongo na terrasse bozomona o babenga bongo arrêt de Kolo donc arrêt de Kolo eza bongo na njili quartier 10 alors continue na sima na biso boye eza bongo Kimanteke donc Kimanteke bani na avenue Mobutu donc frontière ngo de Kolo bozomona bino moko libulu esalami wana ezopesa pe pasi alors to comme ape sika batiyo oyo batia na se wana tolakisa bino mpe ngambu nango bomona ndenge batiyo yango eleka merci ndeko je tokusa na wana tokoma ndenge naloba na bino kaka toza toujours donc voilà ndenge kaka naloba na bino toza toujours na Kimanteke na route ya Kimanteke tokata sikoyo na ngambu tolakisa bino bomona voilà bozomona donc frontière donc frontière voilà toza na frontière yango oyo dane ba bino frontière na koti ko na ngamna akisa bino batie oyo ekotaki bongo na ya mai batie ya mai wala kota awa natala tolakisa bino terrasse na ba bino toujours lisu kola lisu donc voilà naza vraiment na frontière donc on a la frontière ya Kimanteke na Njili frontière yango na pena frontière entre Kimanteke na Njili bino bozomona ndeko je so ko pousse na pena ozo vraiment terrasse oyo merci ça pena terrasse wana frontière yango yo voilà sur ya mai nde yango sur ya mai wana nde yango yo ndenge na lekolo na bino kaka donc voilà et oyo terrasse ya dokolo na yebi donc chama fois de dokolo ngwa bozomona mire wana siko eza Njili quartier 10 et puis matiti oyo bozomona oyo ye eza bongo na Kimanteke en tout cas tala na terrasse nanu bosoto donc ça était vraiment l'équipe makasi environnement bangungi vraiment ezalaka mai soki etoni pena makasi ezalaka pena pasi donc voilà botala siko bamituka ezokita bongo likolo ezokita bongo Njili ezokita Njili azokota sikoyo Kimanteke bakota Kimanteke transport ekomi kaka demi terrain moto auti ville aye akiti na Saint-Thérèse azwi wenza Kimanteke na wenza Kimanteke susu voyage susu mosusu
tina esika oyo azali alors bazodépasser batransport eza mpena bien te donc voilà frontière yango oyo arrêt dokolo nde yango voilà bino bomoni makadamu mpena esalama kutu te baya babwaka mabanga ndenge population bazoloba babwaka mabanga mais mpona kosilisa basilisa yango te toujours bozomona bantofu bazolela bantofu mpena bazolela nzela mpena eza mpena na ndenge elongo bani te donc voilà bino bozomona toujours lisu likolo lisu nde na bana bino kaka bosabone massivement kopartage bolike boaime kozala mpena bien makasi donc voilà toza na route Kimontseke vers Dokolo. Merci. Donc voilà, très cher internet et chaîne YouTube Yabiso ya podcast. En tout cas, un grand merci aux aki bon nombreux ya kolanda biso vraiment na éternité na bino. Donc en tout cas et ça le pena malam mingi donc ça le pena bien. Bino ozomona kaka to ki mena mingi lelo kolobela bongo tali bongo nzela. Tali bongo nzela Kimontseke. La fois passée concert nanga ayaki alakisaki ndenge babandaki kosala yango et puis ndenge bakataki confrère nanga pa lekaki alakisaki pena ba image babilili elekaki et puis nga siko na lelo kobana bongo na Dokolo donc kobana bongo na Dokolo tina Zobia bomona bandaki na Zobia na Kimontseke na kiti sikoyo tina Dokolo sikoyo puis frontière njili na Kimontseke en tout cas awa makadamu oyo bozomona pe babwaki bamabanga babwaka bamabanga awa mais goudron batikala kotia te batikala kotia goudron te baleki mbala moko bake na Zobia batie béton et puis béton esuki ti na Lusansu alors nzela pena eza te bala Kimontseke bazolela nzela malonga te et kaka ndenge ezala bino bomoni batiaki bongo goudron pardon batiaki bakayas batie bakayas mvula soki ebeti ememaka yango lokola likasa na mopepe ndenge apataka likolo kaka ndenge ezalaka voilà un grand merci na ba internet na biso bo continuer toujours ko s'abonner ko partager ko liker et ko zala pena malamu mingi ndenge ngai wataki ni fekate lieu de la presse congolaise na yaki bona lelo pona ko beta susu tope ko lakisa bino esika makadame ebanda na Zobia wana ti na Kimontseke awa donc Kimontseke toloba zela ezate donc quand on dit là pena zéro. Un grand merci aussi à Montréal donc mon caméraman Liso Nzambe je suis Mungu de la Bengara moi na Tchangu et quand à mon fonte aime le serviteur wataki ni fekate le lieu de la presse congolaise pourquoi pas remercier bateau ba soutenir nga et pourquoi pas remercier bateau vraiment voilà na pena chaîne bandeli tina suka donc là mon vieux Ben Mal le Gaulois depuis États-Unis d'Amérique pourquoi pas aussi à saluer mon vieux Charlie Waingu 001 héros d'Alhambra, il y a maman Coco Matantima et pourquoi pas ça saluer les trieux d'affaires donc on vraiment yebiga pas trop parler pétu Chris Bangi porte à moi en tout cas la mon message et ça le pena bien car ndenge zalaka ba concert ba confrère nanga tout ya chaîne abino bolinga makasi ya biso podcast en tout cas ensemble jusqu'à la solution na lo bakaka ensemble pour toujours jusqu'à la solution ça na tête Exode 14 merci beaucoup Tokutani à la prochaine numéro. Bye. Si bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oduwa give an exchange koma koyebisa ngai liwaya so ndima pepe onga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwini